Eh moto na Nzambe oye eh papa na bandaki kozelo vraiment papa na ngai otia pema losambo na mesa na ngai kilo koteka mwaye te papa nazokoka te kolesa bana pasi donc soki mapa ezolala mwaye te papa na ngai tia losambo mpenza tia losambo nazoyeba te eza nini kilo vraiment boye. Nzambe azwa lokumu, tokumisa Nkolo. Mama Madorinda, oyebi ke ntango ozosambela Nzambe na motema na yo mobimba, Nzambe akokota likambo na yo. Me yo osali mikolo ebele ozomona na eglise te, badini baofrande ozopesa te, mapano ekende liboso na ndenge nini? Eh, moto na Nzambe, papa na ngai yo omonaka nga na eglise kuna nayaka ata ya ba delesage nayaka pe so toyebi to bando yaka kaka chaque jour chaque jour tokoteka ndenge nini yoyebi kaka bamapa oyo nde ezalaka mpo heure moko bozelazela mwa baclient badefaki mapa na ntongo bapesa yo so obike nakangi nake eglise si commerce yango mpe ekufi te papa na ngai yo tia losambo tia losambo mwa enveloppe mwa dime ezali papa na ngai tia losambo lupemba vraimen ezonga nateka bien badime ekomata lisusu papa. Bateke bateke mapa bateke mapa bateke mapa nalobi mapa oyo ekende liboso efulukama ekende liboso amen amen Mamadou pesa lisakoli ya, ya batoma offrande na yo action de grâce mpo bamiracle esalama na mesa oyo. Eh, pa pasteur, merci na losambo osali papa na moi vraiment onso ekiti awa onso ekiti awa ba ange batondi na mesa na nga vraiment nazomona mpenza nakomi pepele papa dime na yo na mema kaka dimanche dimanche wana ya ntongo avant dime na ozwa kaka dimanche papa na nga merci vraiment. Mama yo ozokosa mosali ya Nzambe, olingi kaka ebeta yo sikoyo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.